Kaye nazwa biyano nga polele ale alosambwa 3 jours epesa biyano na mpwasa wo alele na celebre nga na celebre nga na celebre nga na celebre. Célébrons l'Éternel, publions le bienfait de l'Éternel. La Bible dit il siège au milieu de louanges et d'adoration. Il faut rendre toujours grâce à Dieu parce que c'est lui qui est le maître des temps et des circonstances, c'est lui qui est le propriétaire de souffle de vie, c'est lui qui a le dernier mot, qui décide dans nos vies, c'est lui qui a le dernier mot, c'est lui qui dit, c'est lui qui dit la chose et la chose s'accomplit, c'est lui qui a le dernier mot, c'est lui qui a dit je ferai de ton, je ferai ton nom grand et je te ferai asseoir avec les grands et ton nom, ça sera au na mokili mobimba. Et la Bible dit, mon serviteur lèvera, s'élèvera plus haut, encore plus haut, encore, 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 parce que si tu as l'alliance avec Dieu, c'est l'histoire de l'alliance. On a alliance ni na Nzambe. Est-ce que l'alliance na Nzambe ezalaka toujours? Est-ce que autel na yo egangaka? Est-ce que otongaka ba autel? Est-ce que tu es osalaka ba autel? Est-ce que obatisaka ba autel? Est-ce que wana autel babi, quand tu as des problèmes, oh, banzambe, j'ai fait mes autels, naza na ba autel na nga, na tonga ba autel ya stérilité, na tonga ba autel ya mariage, na tonga ba autel ya koboya ya kobota, na tonga ba autel ya mariage, na tonga ba autel ya voiture, na tonga ya voyage, ya succès. Est ce que otongaka ba autel? Il faut salaka ba autel parce que c'est le Dieu abaka. Il faut babi Jacob faisait les sacrifices pour ses enfants. Mais on a garçon mabondeli, naza mabe na mabondeli mikolo oyo. La Bible nous dit, Jacob faisait des sacrifices pour ses enfants. Abanda kobonza libonza mpo na bana na ye. Babe kosala libonza mpo na bana na yo. Ese Nzambe napesa yo Mervine, Nzambe apesa yo Maera, okosalaka libonza mpo na ye. Bato babota, bato balobo baedenga ya madame Edwige Kabuiko, trois fois star. Est ce que osalaka liboni? Est ce que osala libonza mpo na Sylvie? Est ce que osala libonza mpo na Bénédicte? Est ce que osala libonza mpo na Israela? Est ce que osala libonza mpo na notre petit-fils, le nom s'échappe, putain, Israël, comment il y a osala libonza mpo na bango? Est-ce que osala mpe Adonai? Voilà, Ado, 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 je suis désolé, Adonai, libonza mpo na Adonai. Fosala libonza mpo na bana nyonso. Oza kosala bana 4, fosala libonza. Est ce que paro otala na version officielle? Est ce que osala libonza mpo na bana? Est ce que osala libonza mpo na vie? Est ce que otongela bana ba autel? Eza très important kosala ba autel mpona autel egangaka. Babi autel egangaka, autel egangaka, autel contre autel. Babi ebobasa ba autel na bango na butu, ezosala ba autel na moi, ezosala ba autel na ndako ya Nzambe. Nzambe akose souvenir na yo na ba offrande nyonso. Babi toutes les bonnes paroles oyo ezalaka décret mpo bana Israël, moko te ezangisamaka kokokisamaka, nyonso ekokisamaka. Baba, dans le pays que je vous envoyerai, il y aura pas de femmes stériles, il y aura pas de bato kosopa zemi, il y aura pas de combats, il y aura pas de célibataires, il y aura pas de chômeurs, il y aura pas, il y aura pas. Dans le roi, il y aura pas, il y aura pas. Encore la France, il y aura pas. Donc il y aura pas, il y aura pas. Donc il faut jamais toujours perdre, il faut jamais perdre l'espoir, il faut toujours avoir l'espoir, il faut toujours dire que oui, ekosimba, au nom de Jésus. Voilà, joyeux anniversaire de droit à la biso, que du bonheur, longévité, prospérité sur votre histoire, que vous prospérez à tous égards de la part de 1m70 de Karibachia. Nos sincères condoléances le plus attristé de ma famille, tout va éprouvé. Baboum va être cher à Bango, bon, la biso de partout, nous sommes de cœur avec vous. Au nom de Vérité News officielle et toutes ces personnalités, on vous présente nos sincères condoléances le plus attristé. Voilà, bientôt, bientôt, c'est pour très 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 bientôt. Après Le vrai toi, film a beaucoup d'émotions, beaucoup de suspense, beaucoup de leçons à tirer. Après le vrai toi, tout se préparer déjà. Maman Monique, c'est pour très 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 bientôt. Déclaré la ligne beauté, la ligne talaka vidéo partageaka. Oyo opesi, oyo opesi suggestion na oteli mpe vidéo partage, oya suggestion bipesa pesa te, mais opartageaka te, olaikaka te, okommentaka te. Donc déjà à la base, entre parenthèses, déjà si même ça biso déjà, il faut, qu'est-ce qui prouve que baba bakuni baso ba faux compte wana? Moto oza wana ne faux compte ane faux vrai, mais yaka mpona tout kaka adekaka nga mpa bozwanga te, yido bozwanga te, ata boluki nga, bozwanga te. Na maîtrise na bino, na expérience ya mosala oyo, ça fait 3 ans so 4 ans naza awa, na expérience nango. Donc désolé, bisou, bye. Na expérience ya YouTube, na expérience ya YouTube, ok, na expérience ya likambo oyo. Donc mafingala eloko ekoleka oyo na déclaré faux cop, faux débat. Nous sommes à Kinshasa, la capitale de la République démocratique du Congo. À la présentation, c'est votre humble serviteur de Kariba Chia, soit 1m70 par choc. Kingo moi me lèvre pulpeuse, lèvre pulpeuse de Kariba Chia. Na ozabana Kinshasa, peut-être na bois qui a na fraise au caramel. Bon, au moins on a raté fraise au caramel. Ah, yaya, na fraise au caramel, na tali ah, ero susu te. Yaya te te mpenza ta tota te totya te totya o te te totya te ata forte totya o te yaya e totya na biso kaka nde yo te e totya te tobona biso totya te e toboyi tobo mpenza tobo mpenza e toboyi e toboyi e tobona biso toboyi e toboyi tobona biso e tobona biso opération tobona biso kaka e tobona biso e toboyi dorcas toboyi Sandrine toboyi, Sandrine, Sandrine, Sandrine toboyi. Na nabengi trois fois nayebi le pourquoi toboyi. Eh toboyi totya na biso ya yango te tobola biso. Eh toboyi. Tobola biso. OK? Voilà. Ba émission koleka ba koloba, loba na loba na likambo vite fait na loba. Na na omete na leka na nzela, j'ai des courses à faire. Ntango ba émission ezosalama kuna bokoloba loba, bokoloba nini kuna? Hein? Vous parlez de quoi? Vous parlez de quoi? Nayesaka bino bakoselaka moto akufi makambo, moto aza mvi bakoselaki makambo te. Moto aza mvi bakoselaki makambo te mpona monoko kose défendre ti. Ata boyi kose défendre kofuite ba voice okoma kofuite kobeta no masoko toyebi ke ekendaka bo bakobeta no masoko eza bongo te eza boye eza boye eza boye. Bongo bokosa banani yango? Nde soki tovandi boye badekare bashie na kiti boye okasi bino bokozwa monopole mpe lix okosa biso tondimi toyete no maboko bokosaka maboko maboko poil. Vous prenez les choses comme les imbéciles, les idiots, comment? Na répétaka eloko na bakosa moto likambo moto aza moto akufi moto akufi akose justifier te, mais moto aza mfi akose justifier. Eboya bacommentaire baémission ya con na omona wana match yango eke 1-1, match yango eke 1-1. Dinana sila mpe abotolaka mwana Michou na biti ye mo Dinana avanda na kiti to se voile face te sans polémique tosola pembe tie mo Dinana avanda na kiti boyelanga video moko to indice moko oyo elakisaki Michou amanka Dinana te. Tosona pembe koma ozonga mpe mwa trop namoni fo toloba na likambo yango. Tosona pembe boyelanga indice moko, indice moko to video moko to audio to eloko to poste moko Michou amanka Dinana respect. Amanka Dinana respect te. Biso toyoka kutu na kati ya Dinana la douce wana moto abandaki kocombattre Michou nde toyoka ezalaka Sara babi Sara combatta Michou ona oyebi yango mpe te. To se voile face po bongo bolingaka lokwa polémique eza bango bosango likambo bien. Toyoka na kati ya Dinana la douce moto andaki kotia Michou panzi na tonga so panzi likolo ezalaka Sara Masiala. Mais banda Dina banda Sara long banda nani komani Michou alongo epa Dinana akoma pa SB ezala Sara ezala Michou ezala Sara ezala Dinana ata mutu moko ata post ata ye moko aposta mpona cracher bango to aclasher bango to bacréer bango baproblème ekitaki emataki. Tosola pembe ti yo kasi Michou nde alongwa na kati ya Dinana aza na makambo ya koloba te. Yo kasi Michou nde avanda bongo ana makambo ya koloba te ana motema ti soki kutu soki kutu tosango na bien tolobaka soki na kosala mokili oyo kutu osali nde Michou asalika Michou mamichou mami wata bato ebele baye balobi makambo ebele bongo ndako ayebi bien parce que Michou ayebi ndako wana bien. To se voile tosola pembe Michou ayebi ndako wana bien ya Dinana la douce bien ayebi yango bien. Moto akoexpliquer ndako ya Dinana aza te mpo ayebi 4 kwa ndako ya Dinana. Soki kutu Michou azwi monopole afala kimia aloba te. Siko bino babata bamiki baclochard nyonso bofa te bono bambanga oyo bake o Dinana bekeka machan keka 1 1 soki mpe Michou alongwe epa sila na bien. Est ce que bato nde bavandi na bakiti batie baboniere boye batie bambanga na sa mbanga bato wana besoin bato wana besoin bato à un moment donné biso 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 bacomédien dynamique biso bato bacomédien statique te. Biso toza dynamique en fait tochange toza bacaméléon, nous avons beaucoup de couleurs. Biso tona bala chose bato baexploitaka biso on a de la chose bakala manka ya sila na bavie na bango. Oh bacomédien bana bamanka sila bachaîne ebele oyo ezosala succès lelo baba ah soki pièce ofe soki sila azalaki yanga mati yango enge epesa makambo to se voilaka face te. Bato bakokanaka te moto moto aka na tala moto Nzambe atya moto moko Nzambe atya moto nyonso aza mokilo na tala moko. Soki oza bafani, bafani pour révolter, bana manque d'affection, manque d'affection sila. So bana manque d'affection sila, boluka te boexplika ba soi-disant communicateur na bino. E bayaka batie bakiti mpo bakeke sila ako abotolaka acteur aliya dinana yango mpe dina dina e sila eza nano acteur babotoli wapi acteur yango, wapi acteur yango bozosala acteur? Nazomona motu te na baacteur yango, nazomona kaka baclochard, bamasandakala, baacteur ni botya. Tosolo, tosolo pembe na mata te, nakina molo mposo na mata na mata kina molo. E bofongola bambanga na bakoma to bofongola bambanga na baémission na kon bosala wana. Mishu azalaka pa dinana, sila abotolaka ye. Botunaka Mishu, botunaka bato ti elobango ta musicien moko alobaka e bakotuna eloni towelelaka. Musicien moko alobaka e bakotunaka eloni towelelaka. Zala na courage ya kobeta bango eloni esala séparation ya ngai na yo. Bino bosola na dina nati, bosola mpe na Mishu, bota Mishu alongwa badina na pourquoi? Bona nga réponse eza claire. Réponse na ngai nayebi soki ya Mishu. Moni na moni, mutu nyonso alukaka intérêt na ye. Toni to na sa moi oyo, mutu tout ana besoin ya intérêt na ye, aza na besoin ya lumière na makambo ya kosala. Jamais nga nakotika vérité nyonso officielle na nga mpona ke oboma nzoto na chaîne ya motu mosusu. Jamais je peux le faire. Je le faisais ça avant, mais mikolo na yango so te. Pourquoi? Parce que naomoluka intérêt ya vie na nga. Siko Michu avanda esika moko, bazala problème bacommentaire nanu na kati ya chaîne mpe bazala mpe awuti Michu, bazala problème na commentaire. Commentaire ezali na moka mokale, commentaire ezali na moka, visibilité moka, makambo nyonso moka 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 moka. Siko na moka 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 wana, siko Michu avanda kaka mpo naza na besoin ya visibilité. Mais un moment donné, boremettre ba deux pieds sur terre. Kolongwa ya Michu tia ya epa SB ana video te, ana eloko moko te ezalakisaki ya manka dina na respect. Elle dit na baémission nyonso asala, dina na c'est ma maman. Peu importe makambo ebima na réseau, otoka na réseau sociaux, Sara bandaki kotorturer ye, abandaki konyoka, kobake bajeton mpo toyoka ye. Sara bandaki boke bajeton, tosola pembe nde toyoka. So eza yango te, bopesika matia mpo babobiki eza yango te. Misho akosa biso mpo toyoka bongo ke bona boke bajeton, botorturer mpo Misho akada TV bien, akada na ketch na ye, akada na poso malonga, akanda mwa 100, mwa 50 na ye. Atako bafi, bafi bayaka, bafi bapasi te oyo banda olanda mavia na nsima te. Aya lokola bafi balala mavia na nsima te, po bamosusu balala mavia na nsima, bavanda no na porte mavia na libanda ndako, bavandaka bakotala bana mosusu mavia kaka bino mavia azopela. Mais lobi baza makambo akoma baingrat. Eya nanka bongo na mokili, eya nanka kisasa kenda nanka bongo, n'est-ce pas bien? Likambo yango, Micho atikala komanquer dida na respect te. Donc mwana moko boye très bien éduqué, très poli. Lokola bana manka ya sila, bwana manque d'affection ya sila, bwana manque d'affection ya Micho. Siko Micho bapemna espace pe te to bozo bake match yango ezokende ndeti nani yango alongwe na SB. Nanga alongwe na kati ya SB, azoyeba te na alongwe na SB. Moto alongwe kuna, vie nanga Jolivin Malongi ya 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 banto Malongi, napesi bango mbote. Lemba lemba ntongo ya nani kona ekiminga eya fami Malongi mobimba, napesi bango mbote. Natacha Balongi mobimba, je vous donne, je vous donne, je vous salue. Zare Malongi, bato tututu bamalongi tu nakosa moto nanga mwindu wana tokota na WhatsApp nanga grand fan na mwindu wana amoto nanga wana na esi moto alongwe. Jolivin, Jolivin Malongi, Arnaud, bato bamontaka kuna, bato balongwe na SB mpo na omona te. Nazoyeba mpe te bato balongwe, nazoyeba te bato balongwe kuna bazala banani mpo na kati ya SB na miso bato bana baposte. Michou la cheftaine, Michou la cheftaine, mpo ye modina naza na manque adina Michou to se voile face te. Dina na na manquage Michou amonake Michou akoma na 11 oyo bata Jérémi Chabani match aoyo akoma 11. Omoni moto so akomi 11, bayebaka valeur eloko okoka so operdre yango. E nzomona naza shoko boye mpo naza kwa kafrika, naza na bandefu soki na kati te, me naza boye. E Nzambe, mama botanga bota e Nzambe, na kati nanga suki te, na mandefu, me naza boye, me nakata mandefu oyo ati vendredi, naza boye. E mama nga bota, Nzambe aliaka nini kolo? Solo boye Nzambe, naza solo monene boye kolo. Oh, lèvre na nga ezalaka nde boye. Lèvre yango. Oh, c'est carré mon combat. Je naza combat bato ko. Oyo bandeka mon combat, moi aussi je te mon combat. Cœur, je t'aime. Dina na ntango avandaka na kiti abaka na perda mpo ale mabe bato bato kaka dina nana namona bato nayebi te moto aleki michu na joue sans polémique na bacomédien bajoua kuna oyo baza baproduit effectif na alongoli moto te moto aleki michu na joue te bakendaka place oko apprendre quelque chose to se voit la fois dina na asala bafilme asala bafilme baproduction c'est pas un problème mais sur la chose na ba sur le makambo Michou ande kopese na kati ya Dinana siko Dinana akala na manka na ye lokola kaka na manka Michou Michou Dinana aza na manka affection ya Dinana ya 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 Lina Olina bande ande kokolorie omoni na makambo omoni elolenga elolenga Cardozo mille esprit anelo mo boye j'aime ça j'aime Chel anelo mo boye so kutela sans que anelo mo boye eloko ko Michou anango il faut voir la chose biso baévangile ya kala bozalaka ekitaki emataki. Non, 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 il faut avoir la chose. So bwana manka ya mutu, so bwana manka ya mutu, bozalaka clair bake wi to na manka na to na manque d'affection, parce que manque d'affection esala moto abize bilobaloba, ekomisa motu ka baboba yango. Donc Micho avandi abike te par rapport a makambo fo na ya awa, bato nde bakimi Michu, bakoki chaleur te. Mama, maboke ezosenga makambo nyonso, maboke ezosenga makambo nyonso, ezosenga peut-être chaleur, ezosenga peut-être aspect, ezosenga mamwa ebele na maboke. Ça demande beaucoup de choses. Ndako omoni so otambola na sila ye mo na level sikoyo yo so na se au moins obenda ye force apesanteur, moins obenda ye te, il faut benda ye, faut ozala kwa niveau yako. Michu a level, aza mpe na sila level, basali badio ba level. Sikoyo lokwa bamisu bayeba basandakala, babanda koyeba, babanda kopese te, banda tourne barole nini yango balekaka inaperçu. Bazojouer, bazojouer, bazojouer bien te. Bwana français, mais boko koexploite français yango te na bino. Bwana français na biso toza na français te, normal kaka ti, hein? Bino bato ba français yango na biso toza na bafrançais te, tosala ndeni? Bino ba soi-disant français, bino ba maîtrise ya français, bino ba français kitoko, boyebi orthographe, boyebi ba i na ba a, ba a apostrophe, ba d apostrophe, ba h, ba h, tala h apostrophe yo mona h, ba z apostrophe, bino ba z apostrophe, boyebi ba y apostrophe, yoyebi y apostrophe yo yo ozosala ba o apostrophe, oxygène, o apostrophe. Bino ba o, bino boyebi ba consonne muet, yoyebi ba consonne muet yo, bino mpe na baconsonne muet wana nyonso boyebi, na baalphabet nyonso botanga, bamaîtrise ba a na ba b, na baconjugaison, balimparfait, na bafutur, na baprésent, na nyonso bowana ngo wana. Siko voilà, voilà la chose te. Siko Michou a la chose, siko voilà manque d'affection pa Michou. Tanga Michou ata bien, tala Michou aleki na black na jouer voilà en tant que mopanzi sango. Natali jouer na Ursile, natali ya Michou te, Michou aleki Ursile na jouer. Tu te dis sérieux? Natali jouer ya Dinana, natali jouer ya Michou, Michou aleki Dinana na jouer au sans polémique. Ofinga emofinga te, ejouer la Michou abimisa bapotentialité moko, bapotentialité moko boye o Ursile nango te, Ursile nango te. Oh, Ursile na moni eloko Michou abimisaka so dégage, tourner, osentir que Michou ya na scène epeshangaka nango te, peshangaka nango te. Peshanga joine kaka normal, actrice comédien na mboka na biso, oui, c'est bon, mais par rapport peshanga déjà mabanga avie na bandal Fali esali déjà moi bien, wow, c'est bon. Mais sur la chose, sur le plan ya théâtre, sur dégager quelque chose, ah yaya, bato bakendaka tournage ya Dinana, boni batongaka Dinana epa biso bajournaliste, tozala na Dinana tournage yango. Tala babeso bato ebele comme boevita mama koloba, ezalaka ebele, boevita mama koloba. Bino bobaka Dinana joua bien te, bino bacomédien botonga Dinana ke joua bien te. Bacomédien Dinana la 12 nga te na tournage na nazala te, babi ke yo otournaka bien te. Yo na tournage ba diriger tournage te nga. Na yoka pe na mileka ba comédien ne ba loba. Ngabi te. Ya dit. Ya dit. Oh non. Nakufi. Oya. Na bien. Bino ba comédien bokela tourner na DDTV. Bokela ba na bien dit. Moni bato tshona miniature wana. Tino niveau batonga yo. Ah Nzambe. Bato ebele bato wana fi babikaka mpona otaka bande eh, par rapport bato otyeka na fiche wana tozala makambo totambola tolia toyebani ah yadi nalobaka mwa ndeni bazotonga babiki otournaka bien te nga te nayoka bamila bacomédien bacomédien balobi makambo wana nga nayebi makambo yango nga nayeba makambo wana ndeni mama bato mabokie zela yoka na mama mona yoka baso bake tournage ya dina na ya DDTV na babe mama na yoka ça vérité so eza mpe boto bayesaka ya bongo te mpona yoka mpa bacomédien kaka eh bacomédien yango nayoka na kaka il paraît il paraît so bake tournage ya DDTV so basali kaka reproche kaka pa dina na mère omoni otourne bongo michou soki azalaki baye bakoma michou memele oyoka parti no babe akoma kose référé na dina ne pa michou abi mais bosaka bona eza manque à respect comment expliquer koloba ke ocompare michou ngai navanda te ngai bia non eloko mpe ezalaki michou mpo natali nabika widi na dina peut-être aza na ba mampo ebele fo babakisa omoni en tant que fo bondima ba autocritique soki artiste fo ndima bino babino ka critique odekaka manque nga respect te oza artiste ya mboka na biso fo tosala critique eleki tobaka esilaka na ana tokosala critique moke parce que alataka kitoko makasi il faut doser nasala autocritique autocritique déjà esila alata tellement kitoko tellement wow il faut doser yana barole mosusu il faut alata simple mais lokola alata makasi ayaka déjà bwaki bawolo bapalata bwaki bakabelo ya cher basapato ya cher balubuta bamontre et tout atyango en valeur na role na kolata e correspondre mpenza te peut-être aya na kolata mo extraordinaire elle n'a pas wato ye tozali kaka koma kolata amona na comprenaka ye sikofi ke bilamba na bawolo na bapalate eza ebele elle a la chose oyo tobaka la chose likolo yango siko ana eloko ntango alongola yango na scène epesaka quelque chose de wow olanda autocritique il faut koyokaka mpona oaméliorer e toza dinana dinana alata kitoko alata kitoko ana aisance ayebi na bapossibilité na ye mais sur le plan scénique baémotion omobi émotion toluki pa mama top omobi émotion toluki pa mama top fait yo mpe mo dinana yango balaki moke elle n'a pas beaucoup de lacunes tozwi black irsi irsi déjà kombo c'est bon top level leki ayaya akenda poto amata baarena atekateka bakisi ekata bato mabumu ekomisa bato batai s c'est bon kitoko mais tozwi sikoyo sur le plan professionnel oza critique il faut bondima bacritique oui ya kofinga manque nga respect oyo asali nga boye te critique nafingi te na biso critique atake fan Ursule ko kojouer na ye c'est identique avec Dinana bana jeu moko so bona bana jeu moko Ursule na Dinana bana jeu moko bana elamba tout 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 mais émotion na scène y a pas eloko tolukaka na chair de poule y a pas tozwi belle belle vie belle vie soki bino tosala ye critique elle a beaucoup de choses elle doit arranger sur son travail pourquoi je dis sur son travail omoni film so tourné ebonga mpe batableau ebele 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 te toréclame pas film so moyombe gauche oyo film ebandaka batableau ebele ebele il faut kotisa motu nyonso na kati ya film non des fois c'est fatigant en fait comme bilongi ekota ebilongi ekomaka tautologie toyebi kaka ke ye obetaka na ye Ye mpo azongisaka na ye, c'est un peu fatigant. C'est c'est un lacune. Oyo pas belle, pas pas belle vie. Parce que komona ejouer ya ye mo belle vie. Biso tobanga na belle vie na kolela makasi. Donc belle vie alelaka kitoko, soki ke biso mamba kolela. Blessing na biso, bleble na biso ya kisasa, c'était belle vie. Tolaki lelo soki omoni soki na mwa niveau leve, te leve, leve te. Soki na mwa possibilité. Mwa possibilité. Possibilité esalaka que babiloko mosusu bandeka kosala, okosala te parce que obike niveau emata na niveau mo élevé, je peux pas le faire. Automatiquement déjà ekomi ekotisa défaut, ekotisa mwa ndika. Donc ekoti mwa ndika, il faut luka o améliorer. Parce que Michou Mbembele, les diamants du président, la cheftaine de tous les Abakouk, la cheftaine de bonbon des Abakouk. Po babi mwasi fo babengo bonbon. Mwasi ya solo fo babengo bonbon, c'est mon bonbon. Bonbon. Mobali soka mwasi aliaka mwasi na ye. Naolia mwasi na naolia ya nga. Oyo bata oyo bata moto ya Braza, o bord ya ba maître, bord na nga, plat na nga, elo na nga. Eh, naza na oyo ya nga na oyo yaya. Fo babengo bonbon. So babengi mwa mwasi oza aso babengi na bonbon te, seke okomi nanu te. Fo okoma babengako c'est mon bonbon, c'est mon pain quotidien. Eh! Yaya. Yo so babengo mon pain quotidien. Yo babengo da mon pain, babengo da bonbon. Michou, au préalable, elle avait des lacunes parce que place à Outaki, elle n'était pas bien formée. On se le dise. Oza autocritique, eza mafinga, critique. Gotta célébrer, gotta célébrer. Olosamba 3 jours, opesa biyano na mposa wo. Ba retraite, eza ba retraite na ngai ye, eza ba nuit de prière na ngai na sacrifia. Ebakata mama Tamar. Entre parenthèse, Nzambe balelelaki, nazonga na critique ya Michu, bopema, nayebi ma nosala. Nzambe balelelaka ye. Mon frère, ma sœur, Nzambe balobaka ne kota ya nga. Nzambe barapelaka ye. Bato misusu basambela te mpo babala, mais yo il faut sambela. E tozalaka ndenge moko te na sa mokili oyo. Tozalaka ndenge moko te. Bamisusu babala, babota na facilité, basambela te. Mais yo mpona obala, obota, il faut sambela. Yo mpona obota, il faut yo mpona osimba ya yo. Isaac, cela veut dire rire. Mpo yo seka. Osimba. Onaluka ye nazwa biyano polele. Alosambwa 3 jours, epesa biyano na mpwasa wo. Alele na célébré, nga na célébré, nga na se. Nzambe balobaka ne kota. Nzambe balobaka ne ya nga nazokoka te. Nzambe balobaka ne ya ngai ezosimba te. Nzambe balobaka ya ngai eumeli. Nzambe balobaka rappelle-toi de mes sacrifices. Il faut ola osala nini, olala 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 na retraite te. Olala na veille te. Nuit de prière okendaka te. Jeûne tala nzambe ya nga te. Yawe ya nga eumeli. Yawe ya nga eumeli. Waka tolo na so bwaki tolo. Bwaka ngo. En passant. Revenons à notre mouton. Michou, son problème était quoi? Place à Outaki, elle est mal formée, elle est formée bien, était mal formée, je peux dire. Elle avait beaucoup de lacunes, ebele ebele. Ere aye siko pembe na numéro 1 ya bato maboki. Moto aleki bango tout, moto aleki bango tout, ana erreur te sur le plan scénique. Ana erreur te. S'il a erreur te, so baerreur ya bato nyonso atanga bakombo liboso wana mpona place mpe Micho alekaki koton sila ye lokwa sila aza top 11, lokwa sila aza numéro 1 na bango, lokwa sila azodomine, azaka likolo. En fait, omoni domination, babotama nango, babotamaka na domination. Ma chérie, kobukana te, kopalaka te, c'est décarré, ton frère qui te parle. Voilà, sans polémique, sans rendre pembe, sans polémique, sans rendre pembe. Ntango obiki décarré na sola pembe, nga mpe pembe cope nanga boyebi, sans polémique. Olanda lokwa Michu déjà na baproblème. Place awutaki, il faka ke koluka place oyo, place yaka kos'associer. Moto ndenge oza faible, moto ako makani eza na mai. Ake kota makala oyo epeli moto ezongala mpona ebenda yango. Makala eza na mai ntango eyepa makala oyo eza na makala oyo eza na mai ntango ekaba na makala oyo eza na moto makala moto absorbaka nano mai akausi nano likala akausi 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 likala apres apelisi yango boyebi te basala makala makala basala batie banzete bapelisi moto papapapa apres moto kopela maka nzete ekomi makala papapapa apres makala apres babwaki bazelo to bamai ekufi apres ekauki apres bango tia basali baoteka na kisasa sikoyo na makambo odette micho abiki moi je suis faible je dois m'associer avec quelqu'un oyo aza na moto moko soki ngai na ye tosangisi yango ça sera quelque chose de wow de bombe abengaka quelque chose na bombe omoni bombe babomba yango te bombe ezalaka toujours exploité mo bombe eza bombe po ntango bakoexploite boke bu epeli moto epesi makambo wondika tosali ndeni hmm. Aboye Nzambe. Oh. Bien. Na célébrer. Nga na célébrer. Pasteur m'a dit, eh, joie ebangisaka diable. Ata na nanga na elota, ata na ozwa, ata na bapasi. Mais naka na joie mo boye, j'ai la joie. Nako kosala effort journée na nga elekela nga na tristesse te. C'est mon pasteur Eli Lutumba qui a dit. Abi koli abi eh, koseka na yo joie atmosphère kosala ya joie diable akobanga aba oh meme obola na ba mbongo na afuti ndako te na abali te na naboti te na asombi voiture te na nazwi problème na vie te nazwi succès te nanu te nanu te famille na ye atangela ma babeno nyonso mama kayoka yo ozo créer ka yo nga na célébrer olosambo ya trois jours opesa biyano na pwasa o alele na célébrer nga na célébrer eh, j'aime l'ambiance neka kozala na atmosphère mo ya ambiance ya esengo même si j'ai pas encore pardon même si j'ai pas encore trouvé mais je, je crois que nakozwa Ekosimba. Naza condamne na réussite. Naza condamne na élévation. Naza condamne nga fo ebonga, nga fo esimba. Nga de carré. Awa ka na YouTube ça donc nga il faut esimba. Nalakaka de abino. Bible dit publier les bienfaits de l'Éternel ou de, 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 publier les bienfaits de l'Éternel. Nako publier bolamu wa Nzambe na vie na nga. Eh nga nazala nga na abaku fidèle au poste nazelaka yanga koyekaka naka nanga prêt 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 on a célébré nga na célébré losambo ya 3 jours epesa biyano na pwasa wo alele na célébré eh, ningisa koto ningisa ningisa michou level Michou Leven eh Michou mada pembe na sila asota ba niveau alongwa na niveau C niveau ba zozo akoma na niveau ba numéro 1 akana sila eh boye bato balongwa na SB nazoyeba mpe ta bo aple nga nango tyanga bakomante bato balongwa e ah bafo compte ya kofinga de carré boya ba expliquer bato balongwa na SB mpona bato tosala la cheftaine Michou Mbembele bonbon nabengi na bina moso monoko Michou mbembele fo bosa monoko Michou Mbembele bonbon la cheftaine toi la trésor la trésor faut bonsa alcool so so benga la trésorière faut bonsa alcool la trésorière Naomi Lox Lox faut tala la mo Lox akobenga nde faut tala Lox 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 akobenga Michou la chef faut bonsa lèvre otie lèvre pulpeuse Michou Mbembele, le diamant du pré. T'es ça, on aura elle moko. Michou Mbembele, le diamant du président. Après, au revoir. Michou Mbembele. Papa nakosi na nga te nakosi ah, nakosi lokuta okosi naningisi kaka zaire okosi na yo lingo kosa okonfirma eh, oya moto mabe eh, wana alokwa de carré te naningisi kaka zaire naningisi kaka zaire.